Bonsoir, bonsoir. Ezali ngai ndeko na bino Gâteau Léger na ye lisusu na mokolo na lelo po tosolola na masola bakulutu oyo tosololaka chaque semaine. Na ye lisusu lelo kopesa bino ba merci na bato nyonso to baza kosoutenir ngai, bato nyonso to baza kotala ngai, baza kolanda ngai, baza koencourager ngai. Napesi bino merci mingi. Nzambe na ngai apambola bino mpona kozwa opportunité ya kotala ngai. Merci na bino nyonso bandeko na ngai baninga na ngai nyonso tu napesi bino ba merci mingi na soutien moral spirituel nyonso tu bozosala mpo na ngai napesi bino ba merci. Nzambe apambola bino. Na ye lisusu na annonce na biso ya agence na biso oyo toza na yango Titi de Bundes, mwana ya Bundes ya solo agence na ye erataka te. Agence ya Titi de Bundes erataka te. Azwi biloko lelo akochao na tan ndenge nini biloko no ezoko kende ba detail nyonso tu elongwaki mukolo nini ekotaki na bato mukolo nini ekokoma mukolo nini na mboka. Donc agence moko ya sir bandeko na nga nazo ko assurer bino ke agence ya sir bo benga Titi de Bundes o azana posa ya kotinda biloko na Afrique akutana na Titi de Bundes aya kozwa biloko place yo zalaka comme ça ya komemango na Kinshasa o okoka kotinda ndaku te. Titi de Bundes aza kozwa ndaku mobimba aza komemango na Kinshasa. Soki ozala na besoin o installer ndaku na o na Kinshasa benga Titi de Bundes mwana Bundes ya solo akozwa ndaku na o mobimba oyo zalaka nango amemi yango installer ngo na Kinshasa. Titi de Bundes nde valeur sûre. Nazopesa bino numéro na ye comme ça beaucoup ta contact na ye po bo solola akopesa bino ba précision nyonso ndenge agence etambolaka. Na pesi numéro 0049 152 169 46 400 na bandeli lisusu 0049 152 169 46 400 Titi de Bundes erataka te valeur sûre. Yabiso erataka te valeur sûre Titi de Bundes. Merci beaucoup na bato nyonso tu oyo bako landa ngai napesi bino merci. Bandeko na ngai ba congolais ba congolaise na ye lelo ngandeko na bino ya mwasi Gâteau Léger na ye kosolola na bino lisusu na mbala sima tomeke kosolola likambo ya Congo. Mikolo yo lokola banje politique ezali toko kende outre te to bandaka kobeta makambo ya Congo na biso ndenge ni yango ezokende bandeko. Élection ememeli biso lelo bokabwani koti mingi be effort nyonso tu o Mobutu o ba parana na biso basala Mobutu asala poto za na unité lelo unité eza soute pona nini makamba ba élection ngana so comprendre susu ba opposante liboso ezalaki biso ba diaspora na ba opposant na bato nyonso tu kaka bazalaki kaka na ngambu ya ba opposé ezalaki ke Kabila dégage. Mais lelo sous Kabila dégage te. Et komi kobundana entre biso na biso tozo luka nini no juste. Donc to komi kotikela nde Shadari to komi kotikela nde bato baza koboma Kongo nde to komi kotikela wanto komo pesa bango nzela ke bango ba continuer na makambo na bango biso tozo kobunda entre biso na biso tozo welela nini bandeko. Tozo welela nini ya mkolona la fois passée na eseki bino na biki ata toza 200 personnes même okonza zalaka kaka moko ekolo ezalaka kaka moko tozo welela nini bandeko boza na monopole koloba momekana koloba likamba tribalisme parce que ndenge ezokendele yango te tozo luka nini bandeko nanga mutu na mutaza na opinion na ye toza na kati ya démocratie mutu na mutaza na opinion na ye ekoki kozala ke yo lingi na Fayulu te oyo alingi na ye Kisekedi oyo alingi na ye Kamere oyo alingi na ye Mbemba oyo alingi na ye Martin Fayulu oyo alingi na ye Matungulu. Donc ezali démocratie mutu na mutu totika nde mutu na mutu apona oyo ye alingi kadinda oyo ye alingi bandeko. Biso moko na kati opposition toza kobundana biso na biso bandeko cible komi susu ba opposant cible eza susu Kabila te, cible eza susu ba Shadari te, cible eza sous la majorité te bato baza na pouvoir, cible komi ba opposant pona nini bandeko nanga tozo welela nini bandeko tozo welela nini ki tribalisme koti na kati na biso na ndenga kosakana te biso bana Kongo toyebaki makambo ya tribalisme oyo te
toyeba makambo ya tribalisme te biso bana Mobutu tobalanaka na baluba tobalanaka na bakongo tobalanaka na batetela tobalanaka tozaka biso en tout unité. Comment expliquer kana tour vraiment kana mbala oyo élection oyo ya 2018 oyo ekokotisa tribalisme na kati na biso poto panzana? Est-ce que bozo comprendre ngo te? Bozo mona munene likambo ndenge ezokende te bandeko tofungula na miso tochana na se nazosenga mine tochana se nazolanda ba intervention awa na vandi nazolanda ba intervention ça ne va pas kofinga leki mingi ozomona mutako ya ko intervenir kaka ke ya kofinga soko lingi na okisekedi te tika na yo oza libre ya kopona kadinda oyo sepeli na ye soki po lingi na o Martin Fayulu te tika na yo tina moko ko ya kofinga ezate tina moko ko ya kofinga ezalite valeur a mutu bomota mutu quand même biso moko ndefuto mi pesa nanu valeur wana to pesa pe bato bazokamba biso pe nanu pe moins respect to pesa non pas ba opposant on pe moins respect lelo yo telemo banda ko fingo nazo comprendre congolais te nazo comprendre communauté congolaise te nazo comprendre ngote tozo kende na problème ka ya mafinga pourquoi toza très sensible na mafinga boy pourquoi tozo fandaka kaka toza na biso na ba gima lisuto ebike ko finga za ba arme ba faible muta lekaka na te vazofinga aza na argument te yango wana nde azopousse ba argument ya kofinga muta asilikaka noki awe alekaka na baémotion aza faible arme ba faible nde eza mutu oyo aza na argument te oza na argument kopousse te yango na foleka liboso finga ça sert à quoi à tout ça bandeko na ngai tomekana kozonga bato totala na élection pena ndenge ye nango kabo ye nango kokabola bato nango kabola bato mona pe mukabila ngo pa kolongwa na epete mbamsu pe bakosala pe makamsu ke kabila fandi wana sikonde bozofingana entre bino bomona te bozo lexa biso tokomi déjà lelo jeudi balobi ke lelo jeudi nde makambo zo banda jeudi nde makambo e banda ba élection ze banda mais soko leki na télévision ofungoli télévision na auto internet na ezaka kofinga essentiel o biso toza ngo besoin na zo ebate so tozo linga nde bandeko na biso basufra kana ba pasi o bazana ngo wana combien d'années o bandeko basalika ya pasi combien de mbula Congo bakomi loko bazana esclavagisme ata na tanga esclavagisme ezayaki boete siko poto longola bandeko na biso na ba position o bazana ngo est-ce que kofinga nde tokozwa solution na kofinga nde tokozwa solution bandeko na nga tomekana kososola mwa mukie élection yeko boma biso élection oyo ya Congo oyo banda ba élection banda na mokili mobimba na yeko mona kaka élection ya Congo ne muto yeko chat tribalisme na kati na biso botande tozaka fort Mobutu atongi Congo atongi biso na mutu na biso ke tata moko mama moko bokonzi moko ekolo moko tozowela ni tozowela ka intérêt personnel tozotala ka intérêt personnel mais intérêt ya peuple tozotala ngote tozotala yango te bandeko tozonga nanu bato tozonga na nzela totika na makama ki tribalisme wana liboso Congo ezaki boete ba mikole uta koleka bato nyonso to bazaki na unité mais depuis kaka makambo opposition ye wana kaka ke ba poni Martin Fayulu avant ba kende ba place na bango wana na Genève avant wana déjà ba mwa ba makambo bandaki ba critique bandaki déjà mwa malé mais tozaka boete bandeko biso ba congolais tozaka na unité tozaka soudé pona ni virus o ya mabe koti biso tozokoka kolongwa na yango te pona nini tozokotisa virus o biso moko tozopesa ngo penzele zokende pe ekomi kokende lobi boyoka ke tokomi siko kobunda na biso ekomi mukongo soka moni moluba akati elisheti ekoma ke kuna soka moni mutetela akati elisheti parce que modèle tozokende nango esa malonga te modèle oyo tozoke na Congo bokeba ekoma ba découpage ekoma bat na bat baso côté na bango baluba bakosenga côté na bango ba Congo basengi côté na bango bangala basengi côté na bango alors Congo bazala nini bandeko na ngai tolongwa na tribalisme oyo tozokende nango oyo tolongwa na yango tolongwa na tribalisme oyo tozokende nango mais ngape loko musu nazobetela sete Daniel Saf ozali combattant oyo bato nyonso to bandai kosepela na yo neti nga moko personnellement osaki modèle mona bandai kolinga yo na Mike Mokebai mais lelo boza su ndenge bozalaki te bozonga na nzela bokomi surtout yo Daniel Safu yo penza muto ozo prêcher tribalisme Daniel Safu yo mto bandi makamba tribalisme oyo na ba propos na yo nyonso to ozokoloba ezokende kana ndenge moko ya malamu te Daniel Safu songa na mutu na yebi kozaka mutama yele na landaka ba analyse na osalaka
makambo lobaka nga na soutenaka yo vraiment mais obungi pe mwa muke mingi Daniel Safu zonga na mutu zonga mutu papa journaliste azaka boyete journaliste azaka boyete journaliste azaka boyete papa zonga mutu so bazofuta ka babike yo ya na division po ya kokabola batu yango te papa yango te baluka mbongo na boyete baluka na boyete Daniel Safu na tangi penza kombo na o Daniel Safu yom to bandaki makambu na yo ya ba tribalisme wana o koko dian tutila koko soki da nini batinyo sotu na Kongo na ezaka ba Kongo te na Kongo na Mobutu sana makasi to zala biso nya sotu ndenge moko bana tata moko yo koti seli biso makambo tribalisme e komi ke ba Kongo bandundu bo vote matofa yulu lokola za mu Kongo nga na za na base na nga na bandundu na za na base na nga kuna na ba Kongo e komi makambo nini ya tribalisme o Daniel Safu yo komi ko memela biso na Kongo Congolais to zaka toujours unité Daniel Safu zonga mutu loba langage ya malamu tozo welela Kongo te Kongo za biso nyoso Daniel Safu ngolo bateke yondo za plus congolais ke ba mususu ngolo bateke yondo za plus congolais soki yo telemi oleki na télévision lobi ke ba Kongo nyoso tu balanda yo non ba Kongo mususu pe baza contre yo kompe baluba mususu baza contre yo kompe batete na nyoso baza contre yo hein pourquoi ce tribalisme to soki nango wapi Daniel Safu yo mto za promoteur ya makambo na ngana kize yo na kizo parce que na landaka yo mikolo nyoso makambo lobaka elingo loba te soki yo zi problème na muluba moko okotisi baluba nyoso tu soki yo zi problème na mutetela moko okotisi batetela nyoso no Daniel Safu problème na yo ya IDPS ozaki kuna na IDPS to yebi yo ko bana ko bunda kuna na IDPS soko longo na ona IDPS tika bato bafanda tika bato baluba wana bafanda na bango kimia ndenge yo so benga bango parti baluba yo muto okotisi ki tribalisme oyo comme ko kena ndenga mabe hein et comment kena ndenga mabe Daniel Safu to loba ito banda ko dénoncer bino to banda ko dénoncer bat nyoso to bazo yana nzela ya mabe o bazo yana likama mabe pona tina ya ko bebisa batu to kolobela ngo Daniel Safu zonga mutu papa oza muta mayele ki député oyo zo kene ko chakuna ozo kene ko chaki ki député oka ba commande ba voter yo ozo sala ki député na tango ke na parlement banda lobaka koza ba Kongo okolobela muluba te okolobela mutabandundu te okolobela mutetela te non papa tozonga nanu batu na makambo tozosala nde tozoko influencer batu na ndenga mabe siko bakongo nyoso bakomi na sima na yo toloba ke bato nyoso tu baza kolanda Martin Fayulu wana bazaka batabandundu bazaka bakongo to batu nyoso to banandaka Félix to Kamera bazaka baswahili to baza baluba non papa totika makambo wana totika makambo tozoko boya makambo oyo tozoko boya nde to boyeli bokechu kofinga batu nde tozoko boyela yo pe Daniel Safu lembisa mwa muke omoni loko moso komi loba ngo monotonie leki mingi ba aussi so valeur okomo aussi sa valeur obande ko peser Daniel Safu ngande ko no mwasi gâteau le chine ko yebisa yo obande ko peser mais siko za susu ko peser li susu te okomi pepele parce que ba propos na osa susu malonga te yo na Mike Mukebai ba propos na mine susu malonga te mo mekana ko zonga vraiment bo zonga batu to yebi bino ba vrai combattant to yebi bino ke ba vrai combattant bozo bundisa nde Kabila po longo na place wana bozo bundisa nde bato bazo na gouvernement o bazo nyokola bandeko na bino mais lelo bino bozo ko bundela susu bandeko na bino te bozo bundela susu Kongo te bokomi nde ko bundela bato bokomi ba porte parole ya bato pourquoi bokomi nde ba porte parole non papa si mo boche ki députation bazo bana pe ba voter bino non faut ça quand même na moi poids politique moko boy oyo zaki nango e bandi ko sila Daniel Safu bozonga batu botika batu kimia batu basala batala ndenge Kongo zo ko kende bozo distraire batu pourquoi bokoza na position loko ya Eliezer te hein pourquoi Eliezer akota na buzoba na bino te pourquoi zo kota ngote to bande ko kumisa bino ke bozaki batu misatu yo Eliezer na Mike Mukebai mais sikoyo osasu na poite ozo yaka na ba distraction moko pamba o bande ko sa ba analyse na okaka ya baluba IDPS sali boye Kamera sali boye bona boye poni bozaka boye pona ni bozaka boye to bosana makambo noki yo bande ko leka na ba interview zo loba makamba IDPS ozoloba makamba IDPS mutazaki cible na ezaki Kamera ofingie bo titi lelo changer komi côté mususu non vous ça appelle na constante bo telemera pe bo ça appelle na likamoko bo penzo zotala yo moko lobi ke likamo na zo ça les a bien te tant bino bo bimara na ba télévision na bokenda koloba makamba basi na bino ba pesa bino conseil te
hein? Bandeko na bino bapesa bino conseil te ke non likambo oke koloba boye eza malamu te osoluka députation oza na posa lobi okoma député mais sikoyo bokabone yo ozokokotisa ya bakongo na baluba ozokotia mpenza division wana ozotia division wana mpona nini Daniel Safu, hein? So mpenza natangi kombo na yo parceke tozoloba ke tokodenonse tolembi na biso makambo oyo toza na besoin imité na kongo na biso toza na besoin te ya baguerre makila esopani mingi bana kongo bakufi mingi bakongole bakufi mingi sikoyo toza so na posa te bato babomana parceke makambo boye ezokende malembe ti okomona mpe ekoti ekomi na ndenge mabe intérêt ni yo oza nango lelo soki omoni ke bandeko baluba ndenge babandaki koboma bango na Kasai wana yo bandaki kosepela sikoyo lelo soki ndenge eza boye ke bato bandundu bato banani bato bazali bakomi koboma bango na nini yo kosepela soki oyoki kuna ke batetela bazoboma bango kuna yo kosepela Daniel Safu pourquoi papa omemi komba na yo mabe okomi na bulu yeke yo moko omemi komba na yo mabe papa zala constant na komba na yo ndenge obundaka mpona mabele ya Kongo papa zongela kibomoto na yo zongela kimonto na yo bundela mabele na oyo bundela wa mezo bundela mpona bato te lelo bato na nyonso tu yo za pour bango bakoleka mais Kongo ekotikala Kongo ndeza mama na biso nyonso tu Kongo ndeza tata na biso nyonso tu muto aza plus congolais koleka baninga aza te muto akoloba ke Kongo ndeza ya ngai aza te biso nyonso tu toza bakongolais toza mpe bakongolais biso nyonso toza bana Kongo alors toluka unité totika kokabwana bokabwani bomemela biso évangile ya kokabwana wana tolingi yango te évangile ya bokabwani tolingi yango te évangile ya tribalisme tolingi yango te bosukisa bino bajournaliste oyo bozoya koinfluensaka bato boya kolobaka na bango makambo batribalisme wana ntuka tokotelemela bino parce que biso toye awa mpona kofinga bato te toye mpona kokorige makambo tozomona ke eza ya malamu te tokolobela yango mpo mutu moko aza kotia mutu mpe na molangi mpe aza te mutu akotia mutu na molangi aza te tokoloba likambo tomoni ke ça ne va pas likambo ezokende na ndenge malamu te tokolobela yango bandeko totia na se baelektio yango ebandi mutu na mutu aza libre ya kosala shwa na ye kosala shwa na ye elingi oloba te ke yo fo finga moninga elingi oloba te ke yo fo fingaka moninga okoti bandi kofinga bofinga nde Kabila bila na ye asalaki eza combien bino bokofinga mutu oyo nani asala na ye mpe eloko moko te na politike asala na ye mpe eloko te kotelema bandi kofinga ye me bato bazo konyokolaka bato wana nde bato bino bokolandela bochange cible bokomi na cible kote mosusu tolongwe na cible oyo bato nyonso to babundisaka babike Kabila dégage lelo ekomi cible ya boposa dégage lelo komi boposa dégage totika na makambo wana badistraction na tolembi yango totala adversaire na biso bozo minimiser adversaire na bino aza liboso fuko yeba ndenge nini akosala bitumbo bino bozo kokende mpona koporter baélection oyo parce que lelo se toperde tokovanda lisusu na bowumbu lisusu combien d'années lisusu 17 ans plus 5 ans lisusu ekosala combien 22 ans oyo bandeko bazonyokoma mikolo nyonso bandeko non tolembisa nano toza na bolingo ya Kongo toza na bolingo bandeko na biso toza na bolingo ya Kongo bandeko tolinga Kongo totala intérêt personnel na biso te mais tolinga nde Kongo toyokela bandeko na biso mawa Daniel Safu yo soko oza na mwa lipa oliaka mais bandeko na mosusu mpe baza na lipa te tolinga nde bato te mais tolinga nde Kongo na biso totala nde makambo ezali kokende Daniel Safu zonga mutu zongela bavaleur na yo ozalaka nango tika bapolémike wana ya pambala nga ndeko na mwasi na ye kokonseye yo na ye kosenga na yo tika bapolémike wana ozosisa bomoto na yo tika bapolémike wana ozaka mutu munene ozaka na bavaleur oza mutu moko ya mayele oza mayele yo na maiki mokebai soki bozosala baanalyse na bino soki bozokoloba bozosentir mpenza ke bato mitu esalaka mais bomemami na mwa mopepe moko boyeka ya moke bokomi kobima trop léger so nazoloba boye parce que nasepelaka na bino mingi naye kosenga na bino bozonga nanu ndenge bozalaka botika na baintere na bino personnel bobundisa nde makambo bino bobundelaka bavaleur na bino bozalaka na wana bosala nde mosala na bino bosalaka ezalaka bien ntango telemi ozokoloba boye ozosentir mpenza ke wi bato bavandi mpe bazotala yo Daniel Safu ntango ofandaka mpe ozoloba boye mpenza tozoloba wi oyo mpenza vrai combattant biso ozalaka na bapoto totalaka bino mikolo nyonso tolandelaka bino mikolo nyonso tu tolandelaka bino
tolandela makambo na bino bosaka bakomba na bino nde bobundaka sur place parce que bino nde boza bakombata ya terrain bino nde boza bakombata terrain mais siko bino so boza bakombata terrain bokomi kobundana entre bino na bino bozopesa nani avantage ya papa bozopesa banani avantage bozomona teke bozopesa ka mosusu avantage mpo baumelaka ka wana na ntango boluka bastratégie ndenge nini bolonga élection bino bozoluka stratégie ya kokwesa moninga mosusu ole boluka stratégie ndenge nini tokosalaka tolongola kabila bino boluka nde stratégie ya kokwesaka moninga ya kokwesaka baninga mosusu bato soki bayokani te batamboli nzela moko te eza problème te oyo ake na kote na ye oyo ake na kote na ye mutu na mutu azoluka kaka toluka ndenge nini tolongola kabila biso biti na biso ezali ke kabila dégage c'est ça biti na biso yango wana pourquoi ekomi ke Félix dégage pourquoi ekomi ke Kamere dégage pourquoi ekomi ke Mbemba dégage pourquoi ekomi ke Katumbi dégage tozokende wapi na makambo bandeko na ngai tozokende nango wapi tosonga na bomoto tosonga na bomoko na biso nde tozaka nango na Congo Congo eza ya biso nyonso tu Congo eza ya mutu moko te oyo eza plus congolais ke bamosusu Congo eza ya biso nyonso eza pasi oyo ezolobisaka biso na makambo ya Congo boye parce que tozali toza na musisa wana ya kikongolais na kati na biso malgré toza na bamboka libanda mais matoi na biso motema na biso eza na Congo parce que mutolu na biso bakunda yango na Congo yango nde tokotaka makambo awa so totali biso na poto toza na pasi te tozwaka lipa ya kolia tozwaka mai ya komela toza na courant na biso ekatanaka te makambo nyonso toza nango toza na biso bien mais soki lelo tozolongwa tozokolobaka boye mpo ezali mboka na biso oyo toye mboka bapaya eza mboka ya bakoko na biso oyo batikela biso so bien commun na biso héritage na biso batikela biso ezali Congo yango tolingaka na makambo ya Congo tolingaka bajete na makambo ya Congo tolingaka bajete na makambo ya Congo toyaka mabe méchant na makambo ya Congo alors ntango bino boza na monopole ya koloba boloba makambo oyo esangisa bato mpo tokende nango liboso boya na monopole te ya kobebisa bato ya kokabola bato nasengi yo mpenza nasengi na bino bandeko na nga Mike Mukebai na Daniel Safu bolembisa bapapa bolembisa élection yango eye deja bobandi deja bapropagande na bino bosala propagande mutu na mutu aza libre ya kosala propagande na mutu oyo alingi mais eza teke oye wana mpona koya kofinga mpona koya koloba mabe ya mutu moko boye toni toza yango besoin te on en a marre tolembi makambo oyo buzoba bakongolais tolembi toyokaka soni partout okofanda te kobimi ofungoli TV boye ofandi boye ozotala TV na bapaya parce que soko cheka la télévision na biso na bapaya okoyoka kaka soni tolembi bandeko na nga tozonga nanu bato ngai ndeko na bino ya mwasi Daniel Safu na ye koloba na bino lelo ke papa bozongela bavaleur na bino bozaka nango botika bana mike na politique botika bato bayebi banaliste basala buzoba wana oyo bino bozokoloba makambo pamba wana bino boza na droit ya koloba yango te botika bato oyo bayebi makambo wana te baloba me bino bobimisa makambo ya bien pona valeur na bino ya bomoto oyo bozaka nango. Merci beaucoup na kanisi na suki ya pona mokona lelo naki pona sola mwa mukena pesa pe mwa idée nanga parce que ndenge makambo ezokendelela na Congo soto keka na lire oyo ekozala biso bien te ndenge makambo ezokende na Congo soto tiki yango kaka boye tobike tolobaka te tozaka baveugle tomonaka te tozala bababa tolobaka te ezokende bien te tant toza congolais eza likambo makila ezobeta makila oyo eza pa ya Daniel Safu yango pe eza pa na ngai oyo eza pa ya makila oyo eza pa ya Tshisekedi yango pe eza pa na ngai donc tant toza ba congolais biso nyonso tu toza na besoin ya kimia to luka kimia nde Bible lobi na biso luka kimia na mutu nyonso soko luki kimia te mutu akomona nzambe azate to luka kimia Kongo na biso eza na besoin ya kimia to raisonner pona bandeko na biso baza na Beni bato baza na Kasai bato bazokufa mikolo nyonso tu na nzala to yeba ndeni to kosala to sikula bango na place oyo bango baza na Kongo ya lobi toza na besoin ya Kongo ya lobi bato oyo bazaba oyo mutu oyo aza dignité asa na dignité nde bakoki kotambusa Kongo ya lobi. Merci beaucoup na yeko pesa bino susu annonce ya agence na biso Titi le Bundes karande na ote ko yebisa bino Valère
valeur sire oyo aza na eloko na ye ya kotinda soko olingi ndako na yo mobimba otinda yango na Kinshasa benga Titi Lebundes akomema ndako ekomi ndako ekei ekomi na Kinshasa. Eloko nyonso to oyo mona pasi mpona kotinda, eloko nyonso to oyo koka kotinda te na Congo oyo yebi ke nazaka na besoin na tinda eloko moko boyo ya monene oyo nano agence mosusu nane koka kotinda te, Titi Lebundes aza wana ye akongolaka biloko ye moko ayaka na mutuka na ye akokongola biloko. Allemagne mobimba atoza na Berlin atoza wapi partout kozala yebaka ke agence ya sire ezali Titi Lebundes akongolaka biloko azwaka biloko nyonso tu. Agence mosusu oyo eza pe na Hollande awa pe ezaka ya Titi Lebundes ye pe ndenge aza wana akongolaka biloko partout na HD na Zutphen na Amsterdam na Rotterdam. Donc Titi Lebundes akotaka partout ayaka kozwa biloko ndenge oyo esengeli pe biloko ekomaka na ndenge ya malamu. Agence ya sire ezali epai ya Titi Lebundes. Merci beaucoup na bato nyonso tu oyo batalinga na mokona lelo na pesi bino merci na bato bakotala nga oyo bakolanda ngai tika nzambe na nga pambola bino na pesi Diafo Bokofo ba bizu place azali na pesi Nathalie Mundeke ba bizu na pesi Christian Tokombe babizu na pesi Héritier babizu na pesi bandeko na ngai nyonso tu babizu na pesi Espe Tobe babizu ebele na pesi bakamara na ngai nyonso tu bambote nzamba pambola bino place bozwami Agati Mulopo na pesi yo pe babizu na pesi bino nyonso tu bambote ebele nzamba pambola bino Papa Denzu na pesi susu ba mbote bele nzamba batela yo place ozali na pesi bandeko na ngai nyonso tu ba bizu bele nzamba pambola bino wana tokomi na mbala sima bizu